Carmen Odia abomela Karine Mokonzi nini? Karine Mokonzi abomela Carmen Odia nini? Bandeko. Oh, Carmen Odia banda koloba pona Karine Mokonzi na munoko ya zalaka nango. Menano abimisa makambo te alobake o Karine asalaki ye boye, azongisaki ye boye ndenge batu l'équipe nationale tango babebanaki na Karine Mokonzi maloba babimisaki ondima te bavanda na Karine Mokonzi. Mais Carmen Odia ye atikala neko bimisa yango te. Bolanda wa video na ye boko mona alobaka pona Karine mais abimisela Karine Mokonzi teke akosele soki bakamba ndenge nini ndenge ba oyo ya ye équipe nationale basalaki. Bongo sikoyo mwana batu la fille ya papa o lelo akomi la fille de Ninge. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, soki Karine Mokonzi azo réconcilier na bato ebele. Pourquoi pas à réconcilier na lipasa na ye? Lipasa na ye boyebi kaka ndenga salaka lolendo na munoko. Mais na munoko na ye wana na lolendo a kontrolaka mwa muke koleka kutu. Ba oyo balia sani moko na Karine Mokonzi. Bakabula pizza moko na 8 morceaux bango nyonso. Me bomona kina tia muke ndenge basasaki Karine awa. Etange Karine alobaki eloko te. Mais Carmen Odia banda zala fille ya papa. Azo mata ba avion. Aza toujours na pasi ya wata. Azo loba na Karine Mokonzi. Azo ganga. Azo loba makambo ebele. Mais jamais alobaki o Karine Mokonzi soki nga nazwa likambo boye eza ye. Soki nga nateka manga eza ye. Soki nga nabunda na la samba eza ye. Carmen Odia jamais aloba biloko moko oye toucha Karine Mokonzi direct. Mais pourquoi pas Carmen Odia pe a réconcilier na Karine Mokonzi? Pourquoi pas Carmen Odia ye pa mona poto alobaki azana posa poto alingaka poto makasi surtout lokola lipasa na ye Karine Mokonzi zawo. Ye moko muta loba bazako mona bango lokola bana mapasa. Ye na mutema ne Karine Mokonzi azalaka kaka lipasa na ye. Yangwana bozo mone mikolo nyonso na nene ya kelo. A préféré azala na batu oyo bazala na lipasa na ye. Bien sûr, azape longo na fiancé nanga Malika Mania. Soki azape na grâce temo boyeba azakaka muto Karine Mokonzi a créé. Carmen Odia, la fille à papa, pourquoi pas yepe à réconcilier na Karine Mokonzi? Bon, c'est quoi ça la fille de Ninge? La fille de Ninge, et ça dans n'importe quel acte, azali mwana ya mutute. Et ça tengam na zolo babongo, yemoko lobi ango bien, banda botama ayebi papa na ete. Oya za okanisa kaza papa na ye, ba yebi sa na grande sœur na ye, okendeke kuna musala mpunda. Aza papa na yo te, oyo kendeke kuna salisa yo. Okendeke ndeko beta matolo. Yango par Carmen Odia, lelo ayebisi biso identité. Azalaka ne la fille ya papa te. Mais li pasa ya Karine Mokonzi, oui, azo continuer kolakisa kaka ke ye d'après ye azali pasa ya Karine Mokonzi. Mais pourquoi boko tike boye? Pourquoi boko boaka ye? Bolingi kaka Karine a réconcilier na o équipe nationale. Bandeko, bino ndenge bozawana. Ozo banga voisin na yo. Ozo banga mutu moko oboye bana kutu te poka ka lobiloko mabe. Est-ce que na famille na bino ba oba liaka bino oba silisi bato baza ba famille baza ba voisin to bato famille. Ndenge moko Karine Mokonzi ba oba ninga ba lia ba nani bato équipe nationalité.
Est-ce que Carmen Odia mtanga kolia ye? Sikoyo ye Karine Mokonzi a réconcilié na bato équipe nationale. Carmen Odia osotike musika la fille de Ningye mama ye. Bo sala boye, bo banda pe kotala ba video ya Carmen Odia. Bo talango bien o nyoso loba pona Karine Mokonzi. Boko mona likambo mokote ezakuna oye kocha Karine Mokonzi chu tocha. Mais oyo eleka équipe nationale. Bon, nazolo bela comme équipe nationale poteke na bebi sa réconciliation na bango. Non, na koko salango te. Surtout Cynthia Wadol nazakut na posa te bakabwana Karine Mokonzi. Bon, na koko sabino te. Misusu nazala posa basala rando. Na Karine Mokonzi. Bon, mende réconciliation lekitu ki rando. Bolanda papa robote. Awa tozolo bela Carmen Odia. Odia posa poto. Nene ya kelokelo yope. Oh. Yope posa poto makasi. Karine Mokonzi amemona Kongo mikili. Asalisa o stage oboya. Alobano bimali bosa kamera oboya. Na 2021 nde obimi. Bon. Na koso tozana na mwa bote. Ozape na mwindu na kitoko. Bokokana pe banzoto. Na adversaire ya Karine Mokonzi oya Gabonais place wana nde chance eza kaka oza mobala poto continue kaka na koko peksote Carmen Odia. Non, nene ya kelokelo benga pe Yvette Kalombo mikolo abunga Aruna bimi Aruna zo denda partout benga. Mais awa tozolobela Carmen Odia bandeko yepe a réconcilier na Karine Mokonzi bozwa ye bondima ye. Bon, na ebike bofinga rapete. Po bomona ke logo ya lobakati ya mabe na Karine. Alobakanika makama musique. Alobakanika ndenge bazalaki ensemble. Alobakanika ndenge ye na Karine bazama pasa. Alobakanika ndenge sepela na makambo soso ya Karine te. Me akosela ka Karine Mokonzi makambo te. Afinga ke pete. Carmen Odia nga papa robo na ndimio na mutema moko. D'avance yofo bala kaka na poto awa. Ngamo na ibi mubali na kopesa yo. Mubali wana za mukeke yo, me ta na kopeso ye, yo kitisa bambula. Po mubali wana aza engambe, mwana muke metango bokotelema, akobima mukolo ke yo. Aza na bote. Ta na kolakse yo, akoloba oui, oza mwana muke. Ngamo na kolakso ye. Oza na ye, zane ni mikolo na po asunga kayo. Oya poto na kolakso sima. Okokoza apena moko te, sokoza lipasa Karine Mokonzi. Foza na moko po na poto, na soki siao. Botika la malamu, et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, bélé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, bélé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali.
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.